Abonnez-vous sur notre chaîne Henriette Kilumbu Shembo TV. Baya mwasi baya mobali boboya te bodute bozala mitema kofungwama. Mbote na bino bandeko batali Henri Kilushelo TV, bokota bomiabone epa Henri Kilushelo TV, bokende na YouTube bopresse Henri Kilushelo komona ngai kale, bomiabone bokota masolo ya kitoko. Mbote na bino bandeko batali Henri Kilushelo, eza bino molobele Henri Kilushelo TV. Natelemi soko nabeta mwa lisolo moko kaka, soki eye nyama tobetaka na biso kaka. Baya mwasi baya mobali, toza na lisolo moko boye. Bato toyaka poto, moto na moto ayaka na poto na ndenge na ye. Eza na mosusu baye na voie normale mpona baetide, baye mpona babourse, ba mosusu baparent bafuta batike mpenza boye, mwana ye atangi na poto kolobi mwana azwa avenir, ayeba kobongisa avenir na ye. Misusu bateka mapango, baparent mosusu bazwa mpenza lopango bateka, batikala balocataire mpo te batinda mwana na poto aluka vie mpo ayeba kosunga ba oyo baza nsima. Mosusu baya na ndenge ya nzela ya mai, oyo bakoma koyaka na mai, oyo mpe baza na chance babiki, oyo mpe bachance bakufi. Bamisusu baya na ndenge ya train, ndenge ya bato koya poto, eza modele na modele baya mwasi. Me lisolo oyo eza lisolo moko ya pasi. Papa bateki lopango, bayokani, bakoti na famille, bakoti réunion na baya baleki, babini ete oyo ndeko na biso ya mwasi na ya mobali bazalaka mayele, tika totinda oyo ya mwasi nde tomoni aza mayele mingi. Lelo akokutana ata ya mobali moko ata ya mondele, abali ye, akoyeba kosunga libota mpo biso ya position malonga eza te. Papa ntango banda kosala mosala azalaka na mbongo, azalaka mwa mayele moke, banda kosala nde asombaka ndako oyo nde tokoma kofanda sikoyo. Batikali balocataire, bateki ndako wana, baya mwasi baya mobali mpo batinda ya mwasi na poto. Mama ya mwasi akenda poto, afandi afandi ti aluki mosala, soki mpe mosala kitoko, asalaka mosala ba aire moko, abanda ba aire moko jeudi, banda kotindaka banda kokasa famille. Bino bato bateka mapango, botika papa na mama locataire na baleki na yo, bozalaka na pasi susu wana kosungaka oyo botikaka na kati ya Kongo. Botamiki Kongo ndenge ekoma, kolia na pasi, bana kotanga na pasi, kovivre na pasi, esika salite. Otika mama na papa na locataire, akenda ateka lopango, amonaka oyo mayele mpo ntango ozalaki na Kini abanda kotekaka ye nde banda kolesa bango. Soki ateki, aye na mwa eloko, alesi bandeko na ye. Donc batalaka babite, toteka kaka lopango na biso mpo azalaki na parcelle moko ya monene. Mais papa atongaka ndako na bango, akokaka soki kobakisa bandako mosusu te, nde alobaka ke natekaka nga lopango na natinda mwana na poto. Mama ye kokoma baya moma ya mwasi amoni mbongo ekomi bulu, ekomi elangusi ye motu. Baya mwasi, mbongo elangusi ye motu te. Kanisa origine na yo, kanisa esika outelaka, kanisa ndenge otiki baparent balocataire, bato bazalaka na lopango, atako bazangi ya kolia, atako bazangi ya kopelisa makala, bayebaki kosomba lopango esika kotia motu ya kolalela motu. Lelo bafuta mbongo, baye koteka likolo ya mwasi. Boni koyo moto oza na Belgique, bato mosusu baza na Belgique oyebi lisolo, bakoka bika yabi ke ya mwasi te nde bakolobelaka lisolo oyo epesaka mpe mpasi na motema. Boni komonisa papa biso na mokili mpasi ko ateki, eza komi locataire mpo na yo. Ya mwasi abandi bondumba, oyo bamondumba bakaba mpenza bavitrine wana, angindi na mbongo ko akomi konéglige mosala. Soki akeyebi na bondumba na kokende, akozwa combien? Ya mwasi ezalaka nini? Abenga so baparent te, ni mama ni baleki. Baleki bakóma na quartier koka masolo yano, abengaki lobi ye ya mimi, abengaki ye, alobi ya mwasi abenga lisusu baparent te, mais abengaka bato ya quartier po azwa succès ko. Yango succès yango olukaka na ndenge moko ya nini? Mama, luka succès na ndenge moko ya bien, ya ndenge moko batali succès mpenza, ndenge moko ya sens moko ya kitoko. Ya te succès ke bamona yo nde oza na poto olataka nasalaka boye natambusaka mercedes soki combien natambusaka jipa nasalaka boye ya mwasi me famille na pasi otika famille na balue ndako bakomi kozanga ti mbongo tanke bamesanaka esika kolue wana papa nakomoka motema pasi mpo azwa abengana bango libanda eza kaka lelo lobi tokopesa lelo lobi mai afuta te courant afuta te bakatela ye ti courant balocataire bazala na courant me papa na mama no bakatela bango courant baninga bapelisaka ata mwinda na butu apelisaka petrole ntango mosusu mpe azalaka petrole mpe akolala afandaka alalaka na butu na molili l'essentiel etongo etala mamaki eteka makimbele ah, ya mimi boniko boniko ya mimi mpo tolangisa mokuta kanisa origine esika outa mingi babosanaka origine esika bauta omoi ata bango bakendaka te na bambongo ya baparent na bango propre bakenda kotanga baza na mbongo ti lelo na vie na bango me ya pasi oyo baparent bateki lopango okende oyo bakosunga famille oza na baleki boni koyaya abengaka famille lisusu te baya mwasi akoma kobenga bana quartier eh. Omoi na quartier ezalaka bato mosusu baza oyo ezalaka bagarçon bafille oyo bazalaka na succès ko ndenge akoma kobenga masolo nyonso ya internet akoki oyo ayebaka masolo nyonso eyingi awa e bana quartier bazalaka na bango ko esika moko ko masolo na bango ya poto ye nde abetaka yango na kinshasa babi finalement oyo kindoki to nini okwa leki nalamuki na ntongo ata baya mama yoka sango kuna babia nini abengaki ye apesaki sango apesaki news ekoma bana quartier moke ntango na quartier ezalaka mwa liboki bofandi ebokaki eh, mimi abengaki alobi kuna eyindi ye eh, ceci kuna na mobali na ye kuna eyindi ye eh, bebe kuna na mwasi na ye mama ye nde apesaka banouvelle neti koloka moto ekokaki kosala kindumba atika mosala akoma kolia mbongo ya kindumba donc ekomi kosala baparent mpasi moko alobi te ezala mokolo akobenga ndenge abengaka baparent na biso te leki na biso tozokemba soki obengi abengi mwana leki na akomisa bana quartier soki abengi opesa yaya mbote oyo ake tozomona pasi atinda biso ta biloko ya kolia akomisa bana quartier yoka soni ko ya miboni ko tala mwasi oyo nde molai alati lobi oyo nde mwasi ya mongo kitoko wapi balokota wapi yaya oyo bakelaka teme nzambe afula kaka fu abima lokola angelu gabriel abi ya miboni ko komotisa bapara pasi moko mosusu moko alobi e bayokani kaka moko te bayokani babi lelo soko abengi abenga biso na video mpo abenga mpe na video alakisa ndenge azali ndenge akoma kitoko ndenge aotambosa ndenge surtout soki aza na mindele na motuka bota bomoni nga eh, mondele na ngai wana abala ngai e mindele na ngai achange mibali lokola caleçon ya mimi boni ko boni ko boni ko boni ko basupporter mpe bagangi ye oyo elongi ya mikolo yango ya biso tokoteli ya mimi aye kobenga abenga abenga te mama ye abengaka mpenza bamona donc po akende sango abengaka te bamusicien babwaka ye na banzembo papa locataire baliaka te nzala mama nde ekomi mokolo mosusu boye aye kobenga na video baleki nyemba bo batie balakisi baleki ya mimi ye mepai kosala boye nalinga makambo boye te ya mimi solola baleki na yo nde mwasi moko alobi ke mamoko azalaki abi mimi kitisa motema nini olingi osola bandeko na yo te nde mama na bandi kopesa conseil abomela mama na nga telefone nde mokolo wana bamelaka mama bango telefone mama bango atala mwana akoma tala ngebukebu kitoko na mondele na kati ya motuka mondele akomi kaka ya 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 azolakisa oyo azoba na lingala mobali na ngai oyo nde abalinga mbola ndele azoka na eloko te mama lobi okomi na mindele mimi omoni ndenge nakomi mimi nga naokaka sango yo kobengaka po bazalaka bambongo yo kobengaka na quartier ndenge okoma kotambosa motoka ndenge okoma bamibala ma mindele bakoma babala yo kuna mimi obosana biso eza komba lili liliane mama nabosana bino te kredi mosala eleki kredi yo obengaka na quartier aye kobenga papa e papa bana yaka mimi eyo mimi eyo papa bana tala mbango kokima nde koya ti wana bana kosola ba ntango mimi amoni kaka papa ntangi nsima ya miso papa na otindela bino mbongo nakotinda mbongo ya kosomba lopango mpo mitungisa te mimi azwi akati video baparent mpasi na mpasi sikoyo na quartier wana ezalaki omoni mpe bana leki ya moko mpe afanda kota bamimi abetelaka yani lisolo alobi yani mpe abeti alobi e bino bozala basango nani apesaka biso ya mimi napesa basango na bino nyonso awa. Abi ebongo ya ye sanga apesaka te, apesaka biso tomonaka ntango na bamindele abi akosaka bino. Mimi aza na vie moko ya bien awa, ya bien te ke ya bien, ya bien wana ke asalaka nde kindumba, asalaka mosala te. En tout cas opesi nga mpasi ndenge olobi famille ya Mimi eza ndenge wana. Ndenge mpe ntango bamimi bazalaka na mbongo, mwana wana mama bamimi wana banda kosungaka ata mosusu mama na bango, alobi nakotinda mbongo ata 50 $ kokende kopesa bango, nde nakobenga Mimi nafandisa ye. Eza nini kaka soki koloka, soki kindoki nde atindaka mwa mbongo wana, basomwa biloko ya kolia. Mwana wana oyo mama bamimi banda kosalisa, esika banda kofanda, ntango papa bamimi azalaka na mbongo, ase abengi locataire, abiosaka niongo boni mama bamimi aza locataire mpo lopanga, alobi soki so baniongo lelo nakobenga bango ata libanda. Mwana alobi: "Papa, kitisa motema, soki nazwi mbongo nakosunga yo." Na poko aye kobenga fille wana, ye kobenga Mimi, akitisi, abimisi na mai ya miso, abi faut tokende église. Mama nde abimaka Mimi na église kokitisa Mimi, ayesi bapasteur histoire ya Mimi. Bapasteur bapesi ye mateya. Moto mosusu ayoka na mateya ya mama, moto mosusu akoza aza procédé boye na mateya na baprière mpe nde balobi eloko te eleki Nzambe. Nzambe aleki nyonso. Soki omeki koto esimbi te, ta nde Mimi atikaki famille na mpasi, bateka buka lopango. Mais à partir ya baprière ya pasteur, Mimi azongisaka motema nsima. Mimi amizwaka, alobaka bike: "Nayebi te soki ezali ngai nde banda kosala mosala oyo, nayebi te ke soki ngai nde nasalaka baboti na nga boye." Histoire esuki wana. Mimi azongelaki baboti. Conseil kaka, liteya pete, eza liteya kanda te. Bino bato boza na baparent, oyebi condition nini batinda oyo na poto. Tata aza na secret ndenge akoma poto. Oyebi condition nini baparent batinda na poto. Bateka mapango, bateka nyonso ya bango mpo okende koluka vie. Un jour osunga bango, obosana baparent na te. Ata batindaka oyo na ndenge ya koteka lopango te, batindaka ntango bazalaka na mbongo. Lelo bakoya bango nde babimisaka na mokili. Sans bango olinga kozala yo te. Oyo ozomona na poto, ozomata okita, nga nde nga, nga nde nga elimo santu, nga nde nga Ange Gabriel, kitoko oleki bango. Mikitisa ya mwasi, mikitisa ya mobali. Kanisa esika touti, kanisa esika outaka. Oyo nyonso yebi kaka na nzela ya mai, nzela ya mituka na poto, nzela ya koteka mapango. Okanisa bapara nsima, botala nsima na bino rétroviseur, bobosana famille te. Okendaka mpona kosala mosala, kotanga, kanisa libota no na nsima. Ebele bazobunga rumba, baobina rumba mabe na couloir. Bobosana libota te, famille eza très important. Lelo babokili oko koboya o mobala, okoboya mwasi, akoboya famille, ekoboya yo te. Ya mwasi, kanisa nzela nini owutelaka, ndenge okomaka na, oyebi secret ndenge okotaka na poto. Ezala reconnaissant, eza problème ya reconnaissance. Reconnaissance, ezala reconnaissant to reconnaissante ya mwasi. Ok, si bokotakota, bomi abonner pa Henri Kimbishimo TV. Basupporter nango basipa oyo basapotaka ngai, oyo basupportaka ngai, oyo bami abona. Soki oza ya mwasi, ya mobali, ya koko, ya leki, nano omi abona na chaîne na nga Arrête Kimbo te, mama ezu ezu, please kota omi abonner. Okanga motema te, eza yango eloko ya pamba ya mokili. Soki okeka na YouTube, presse, ofini kaka Arrête Kimbo, omoni Arrête Kimbishimo TV, ofini kaka bomi abonner, ekolongolo eloko te. Ok, see you, bye. Ezwa bino molobelo Marie Kimbishimo TV, abonnez-vous.